Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba patrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Papa, uti komela kisi kasi ozolenga lisusu nini yango? Ekokita nango. Ekokita yango ya nini banda kala oyo ya 30 minutes yango banda komela. Kisi oyo kutu mosusu wana nde esili. Naza ata na ye likuta ya kosomba. Yo danso! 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 Botika makelele pe. Yo! Otia basi batia yo. Yo osaka yango salinga pa basi na nga. Ye mimona okoma nani? Yo okoma maître Vanda moto nani? Yo batanga mibali batanga yo miso. Mama bino yaka libala nsima mama ya biso. Yo danso! Yo nani? Mama bino. Miso. Oyoka wa eloko te. Omona lupango, lupango nde eza boye. Mama ngai première fois. Papa nde nga akufa kala te. Omoni yo mokolo koto bilai. Miso nakoyeba yo oyoka eloko te nyama. Kofi banda yaka tonga ba ma tesa mwasa die merci mwasa die merci bakaya kitongo yo Mabe nyonso kidumba papa okomi na age okobota susu te osete mwasi ayo papa kokufa bakomona papa kokufa bakomona yo kutu ozwa eloko te nga basi bana na nga janvier basi bana na nga bato na janvier oyo mobali kitoko boye ona niongo oza na mikwa Mike Bombito na Afrique du Sud alobi ngai abengi akosenga mbongo te Mike Bombito na Afrique du Sud obengo tina osenga osenga mbongo mpo na hôpital okasi kopesa yo Mike Bombito na Afrique du Sud yo moto osengaki mbongo mpo na hôpital ya papa okasi kopesa akela mbongo mosala na ye moko oki ya lisofo te na nzoto te na nzoto te bozela mama ekosila bozela tokopanzana fo de ta mayele kompani oyo bakanga so botambola ngana towela fo de te tika pedro yombe apesa ba visa apesa ye visa akimi asali passeport olanda o sama mutu esama Solo nga nayoki pasi na oyo olobi na ngai mbata siala. Tangu Maitre Ricky Mishola ya Afrique du Sud abengi ngai na Nakuzu balobi mobikisi kende lendisa mbata siala bana na ye bazali kozwa ye motu. Otikaki bango bien. Bazali kaka na souci na yo. Bana na ye moko baza kutu na susi te balobi ke bakufa. Tala bato ya mosika kuna kutu Nkela. bazosala susi na ngai. Nkela. Zala kaka na bolingo ya tata na yo ndenge ngai mobikisi nazalaka na bolingo ya tata na ngai na yaya. Tala yaya, botekaki ye bino bato ya mokili, botyolaki yaya. Nga na bato nazala na nga te mobikisi. Bolingo ya yaya botalaki yango te. Yaya mikaba mpo na bino ndenge tata na bino azali komikaba. Mpo na bango bana papa mabe na nga mpo nabotaki mwana mwana tata na mama na ye yango nde lelo soro ye ekomeli nga bakomolukela nga liwa mobikisi. Yango wana mbatasiala Nga tapa ya tata to pa ya yaya na yo vraiment. Te yaya deja afuta masumu na bino. Sikoyo afuta masumu yango yango oyo bana Mbatasiala bazotungisa ngai mobikisi. soki bakobandela mokili kobota lisusu na basi ebele te. Nakozala sango, nakozala sango. Yango elingi koloba moto oyo alingi kosala libota na basi nyonso ya mokili azali komilukela pasi na ye. Babengaka biso batiele à l'époque. Babetelaka yo maboko. Nakata kutu moto moko te. Lelo soki nayebaka vraiment eloko esalanga mabe, natangaka verset biblique ya Salomo. Salomo ya beaucoup de femmes. Lelo yango oyo efuti nga na eloko te. Moto akotisanga na erreur soko Salomo te. Salomo mobikisi akotisanga na erreur. Nazalaka soki nazotanga Bible nakomi na page ya Salomo nasotaka natangaka te. Mbatasiala ya salo ya salo wana omoni wana solo ye alulaki banzazi. Azalaki yanke. E tika tika boga. Bana kolala ndako te. Tala weekend nyonso ye azalaka kaka libanda, kasi ye alobaki na tata libanda ya bankento, libanda ya basi oyo pesa ngai bwania. Eske yo osengaki bwania? Tala sikoyo bana na yo bakomi kozwa motema na yo batiango na motalaka babalusa yango boye. Tala ndenge okomi. Nakufa, nakufa, nakufa papa mobikisi, nakufa. Lobelanga pa tata pe ye. Te kobanga te, ngai deja kutu nde naza boye, naza na haine na bato ya mokili mpo bango batekaki yaya. Nde omona ngai nazonga boye, nde yaya ayebisaki bino na kozonga. Ngai oyo nazongi, kasi na ye nafuta nyonso basalaki na yaya na ngai. Yebisa bana na yo bakeba, ezala bango te nde ngai nakovange mpo na bango. Yo mpo kobota na yo te. Mpona nini babenganga kisita? Tata mpe aza na mposa babenga ye koko, bokanisi nini? Mishameli YouTube. Mishameli YouTube. Aya Ameli YouTube. Oye moko Ameli YouTube. Aya Ameli YouTube. Amama Ameli YouTube. Ameli YouTube. Mishameli YouTube. Yo, eh, okata conseil. Eh, yo. Nakokota te. Nayi nakota te. Obili bwaka nani? Impère. Voilà, sabi soni. Champagne jaune, plante jaune, tolo jaune. Ok, yo lati. Jupe orange na noir ebati ni mbika. Oh, orange. Nyama. Mokota. Mokota lelo. Yo. Fista ilanga mokota. Bana makango. Bana makango. Oto benga mutu oto lukwa. Pegi ba mauta. Pegi mauta. Pegi ba mauta. Benga. Nani mutayi ngo moko benga ne poli. Ay benga ne poli. Nandanga kopi banda kuna. Janvier. Janvier. Bokota te. Yo, osimini. Mama. Yana zoki. Mwana makasi. Yo. Kwanza aliwa na nsima aliwa papa. Ah! Misabunda. Yo. Nana beto ate. Nana beto ate. Papa akufa. Masa papa akufi. Mwana jeudi. Olongwa te ti jeudi. Yaka okosa ata makasi. Zwa janvier. Tolakisa bino toya basi. Mais toya mpe basi mibali. Ti jeudi olongwa te. Akonzo. Pardon. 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 Bonjour. Boni. Kadozo. Olupango. Bana mesosa baba. Biko bibota bota. Batasela, pekisa bana yo. Batasela. Bana wana makasi mo. Nga bayelukanga bango nga naza te. Esala batasela ata yo moko. Batasela yo kufa kaka. Mama osaba yo kufa kaka. Basoto bakufi. Koma liboso atanga mwa liboso. Batasela. Yoka ngai Dozo, Babou, Micho, Janvier, Février, yoka ngai kasi lokolo boyi janvier. Bomata bokita ata bozali mama moko te kasi bino bouti na mokongo ya tata oyo. Nga uta muko. Nga uta luketu to muko. Papa moko Loketo bota ezali bota beforme na ye papa. moko asalaki ezali litabisi me outaki na mokongo moto akosa yo te. Mukongo batokana ne luketu awa. Tobeti bango. Batasela. Nalingi bolingo. Tobeti bana na mibali. Dozo, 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 bino bozali basi mwana mwasi abongi na makambo ya basenzi te ata bino mpe mibali yo mpe ozoswana na bango babenga yo mosenzi okosepela janvier botala ete ya tata na bino ye akoli bozala ata lokola leki na bino nkela Zela, leka yaya. Ela ngolo kwa yo zana. Papa loba deja. So akufi. So akufi. Poko panga na mwa liboso. Solo ekomama boye bana nde bakokunda baboti na bango Ebone kine kine. kasi bokunda ye na kimia Obekisi. botala ndenge azali Problème kolinga eza te. Obekisi. Bazowela lupango. Oui. Boluka acheter asomba lupango. Akabula moto na moto mbongo. C'est bien. Comme ça makelele oyo. Esila moto moto ozwa part na bino ye. bosepeli tata na bino akoteka ya ye lopango mpo bino bozwa mokata Bozwa mbongo, bino sikoyo bokoteka nini mpo bana na bino bazwa mbongo Okoteka nini? Eh, Dozo tala tika namona kokanga na miso koloba makambo koteka nzoto te na koyino ya solo Oyine pwani. Na ndeni. Eh, lisu na ngai etalaka ye Etala na ndeni. na ndenge mabe te bango nyonso Matasela, décision aussi aussi bien. Tala. Mbona oteka lopango kabola moko. Naleka yaya na liyanza na yaka mabe. Janvier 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 Jardin sani. Micho Oui. tala boleki ngai na kanda te eza makambo nazoloba na tata Kanda lupanga bateta. bino boleki ngai na kanda te Nani? soki nalobi na raisonne Ouais. ezali bino bato ya mokili nde botekaki yaya Yaya bia bisalela panza wenze pwani. Eh, tala alobi yebisa Yo, eh, eh, tala Yo. kanda ya ye esilanga te kanda ya ye esila te na yaya tala na yaya te na yaya te Eh, tala ye moninga yaya ye moninga yaya moto ya bolingo oyo mobikisi ye moninga yaya Eh, ye moninga yaya Yaya na yo. Eh, tala Yaya na lupango ya bino. yo tala yaya aza moto ya bolingo yaya yina bino te yaya yina bino te yaya miteka mpo na bino Yaya- tala yaya miteka mpo na bino boloba na yaya te oki boloba na yaya te yoka tata na bino boyoka tata na bino tala alobi yaya Yaya na lupango ya papa kanso pe yo. Ololupango susa yaya na bino panza ba. tala mbatasiala mbatasiala nayaka awa kolendisa yo kasi nde nazali komona makambo ezali kokende ngai na bana no tokokangama binemi ata mbote na nzela tokopesa longola kaka dozo Yo dozo pwani. Yo dozo pwani. o dozo misu na epesaka nga posa Posani. ya koversele mbongo akóma na yango ebele Nalingaka nde boye tosololi dans l'amiable papa boye lokola makambo eleki bien biso mpe tolikide réseaux sociaux kanga na bafoto ya lopango yango mpo tozala nango déjà. Merci, je suis là pour ça. Na biso bato papa. Na bino bato. Non, non, kanga ba. Papa, Non, excuse. Mama, bato nyonso. Ozaleka madiata. Madiata c'est qui? Ozaka chanteur akufa. Yo, oh, Jika, yo. Je ne connais pas. Yo. Papa Madiata, Nga naza ndeko ya nga naza ndeko ya Dieu merci Mboko. Dieu merci Mboka. Nga naza ndeko na ye. Na ba wai besoin. Ba wai besoin. Mboka nyana chupa. Papa zobela. Papa, papa. Papa, bon ndenge nalobaki kaka lokola tosololi bien papa napesi bino 3 mois. Eh papa. Te biso ta idée. Non. Naza na posa koloba mais mwa pema. Pema. Papa. Ngaloba na place na yo. Papa croissant c'est Mathieu. Bana nga mutu na boti. Oyo nyoto bana nga mutu na boti ba. Kozala na yo na inquiétude te. Ndenge mikanda nyoto bosali ti na bato ya quartier. Chef ya quartier. Chef ya quartier. Samba mutu esamba pas zui. Na commune kuna makambo nyoto. Cécile. Cécile, merci na mbongo opesi. Comme ça nakoyeba kokabolela. Moko na moko mwana. Papa, yo olobaki Longa libolo na mbongo. Otinda nga na poto. Otinda nga na poto. Na poto. Bakima. Kosala mbongo. Anabeta mbunda. Akimisa Papa, mindele. papa, wile longomba. Banduba kutu babeti na orchestre, banduba kutu bakoma danser c'est bon. Non, par rapport à taille les jeunes réseaux sociaux, ça la pèse. Neri ye naboti ye pepe kale akufi. Pasi Ah, kaka ok, nde eza. dommage. Toza pe na banani. Aye mta apia ba vale. Dominique Mabwa Eza aza kuna. papa wile longomba azopesa bate ya boye mpe fale. Yo. Awile ngoma mwana papa maître Bon, qui. tosolola barla sikoyo lokola tosepela Te ezalaka nyoka longo. Eh nyoka longo te nyoka ya Madiata. te ezali juna janana papa ya maître Gims. Juna Juna. Juna wa beta papa pe kala ke beta maître. wana ozoba juna mombafu Oh, ake oh beta papa pe kala. Ake bota maître. Te wana ni te wana tout tout mis ton cœur pendant beyond pousse tes bouteilles. Je suis un zombie. Chomba Monique. Mwana Chomba Monique. Chomba Monique. Ya yo. Ya yo. Bongo lupanga yote. Ya yote. Papa lupanga ya yo. Ya yoso. Ya biso. Oui, les fameuses intéressants pour les réseaux sociaux. Beta même moral. Bon papa, lokola tosila na bino, je crois que madame aza na mwa liloba koloba. Mais na suka faut kosalelanga base oyo réseaux sociaux azwa bino. Dedo ina besa. Yo ma biso bomba. To croissant. Yo ye na mwasi na yo ozosenga ba bisi. Bango bazalaka boye poli. Bazalaka boye poli. Yaya, oza problème na boyoki nde papa alobi bien bapesi bino 3 mois biso tozelaka bino bobima mpo tobuka tosala ngo flat Bobuka ngo. tobuka ko Bokuza mabele na sa mabele oyo. eh. tosala nini Tokuza mabele. Eh, bokunda bokunda te biso biso toye toye na makambo na biso ya sika Okunda nini awa? Mutolu na ye. Mère. nga nalobi kaka boyoki biso toza na bato ebele Viens, bakobanda vakansi na bango awa lokola bateshu bofosa na bango awa lokola bateshu bofosa Yo. olingi topesi bino ka 3 mois c'est tout Nani pesho? Teshu nani? teshu bofosa Pesho bofosa. teshu bofosa Tati les apli te. Bande mona ba mela na mbaye no masala. Nasengi nzela bito mene mama Oyo. ebandi na Yo. mbeni Janvier. mpe mokolo nini ekosala Ya ya pemba bota. Est-ce que ya mwa te mpona ekosimba te Commissionnaire aza 10%. Bongo bosombi bokoza 0,5% te. ekosimba te mama etali biso te Mwa poto. Okuta na bana samba. pesa kindumba salite Mais osala bango babuka rapi poto lo. Suka nango makambo yango kende. La basa Photo mba ma yo. courtoisie, hein, photo ma courtoisie, ya famille. bokoyokele o te boyebi esika na bomba mobali nanga te Mère. Mais okata nga ndambe na ba masa buchu. Eh basi baza. Papa toyokani, papa toyokani. eh, toyokani. Bana na ngai. Nasi napesi bino oyo esengeli. Napesi bino 100 dollars, 100 dollars. Bokende bolia bomela comme ça lobi. Tosima lobi tovanda nayeba ndenge ya Elobi kasi malobi te, elobi kaka po mbongo. Nalala moke. Olala. Papa, mbongo sikonkela nde moto asimba Nasimbaka papa, nga mutu nde mutu nasimbaka. bebe kalesa kufa ye mpe okufa te. Toyoka toza famille, toza famille. Papa malembe. Olukelaka nga liwa, moto moko akobenefisie na mbongo oyo aza te. Couple tikali kosunga nga ata mokolo moko te. Koyokisa nga soni. Lopango yango oyo nateki. Natala moto aye azwa mbongo. Wana nga Quand mpe je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût. Papa, papa, mbongo eza. Leka ya pe yo, leka ya pe yo aye te. Papa leke ya yo aye. Mbongo eza po bakokabwa lelo. Lelo kutu na butu, na butu fievre mati yo na ntongo, na ntongo basi yango mpe ye ti surtout mwana mwana aza part na ye ayeba soki akesa nini. Mbatasela. Pakolanga mafuta ya suka. Mafuta suka nano olobi te. Dozo. Leke yaya. Longola nanu mipende na minini. Papa, mbongo eza. Misho kolela nanu mbongo te, lela bomoi ya tata. Mbatasela. Lelo soki nazokufa eza po 2 heures de bana. Boyokani eza te na bana. Na nga moko bibotabota. Nalandaki verset biblique ya Salomon. Ye azalaki na bwanya, asengaki mpe tata bwanya. Yo ozangaki bwanya. Nde eloko ezangaki nga bwanya. Mama bwani ya te mbongo, kabwa mbongo. Papa, loba mbongo. Wapi tokabula eh yango. Yoka. Papa, pesa mbongo bato bakende. Botika ye aloba. Kotala nga na misu na wana te. Bongo natali oyo naotala yo. Oyo moninga ndenge. Batasela. Bana naza nanu ya vivant. Naza nanu na bomoi mobikisi. Bana bazowelela lupango. Nazwi nateki lupango mpo nakabolela bango. Moto na moto azwa ndambo na ye. Merci. Me mobikisi, natali na bana na ngai ata moko bolingo eza te. Papa olongoli nga. Namoni inutile. Papa olongoli. Nakabolela bango mbongo mobikisi. Ndenge omoni nga boye, nazokufa na mbongo na ngai. Mbatasela. Kufa mbongo na Tika ba je, misa mbongo. Papa! Papa! Mbata, mbatasela. Papa! Mbatasela. Nabimi na programme akolela te, tika boye. Papa! Itala. Papa, otie mbongo wapi papa? Mbata alingi alelisa ngai. Ah! Mbata alingi alelisa ngai. Nini ba Mbatasela alingi alelisa ngai. Papa! Mbata, yo bengaki nga awa nasala losambo nayelaki makambo kolela te. Papa, loba otie mbongo Mbata nayelaki makambo kolela Okati valise ate. Mbata nayebi yo Mbongo! te. Bebisa mbongo na nga. Mbata nayebi yo Bebisa mbongo te. okufa te Mbatasela. Kela yaka mbongo eza kela mbongo eza wapi? Papa! Nga bato na nga te yaya. Yaya nga bato na nga. Papa! Papa, otie mbongo wapi? Yaya! Lamusa papa na lamusa ibete. Batie mbongo kela loba, kela loba. Lamusa papa na lamusa ibete na loba pesa mbongo eza. Mbongo eza. Oh, lamusa papa. Solo, solo, nakoki kolamusa mbatasela. Ah! Nakoki nanga kolamusa Lamusa mbatasela. kasi aloba. Nakoki kosala lokola yaya asalaki. Sala! Mobikama na ekumisa. Kasi nakoboya Boya nini? kosala lokola yaya na mbatasiala pamba te ye soki asekwi akokutana kaka na makambo oyo ebongisi Asekoli ete alobaka apesi mbongo ezali. Dibusano eza. Leke yaya alamuki kabi mbongo eza place papa akufi na ye. Wana tina lete tena posa mbongo. Dibuma opola ne mbongo. Mbatasiala. Soki boyebaki mpenza oyo azali tata atie bino na mokili nde bino bolingaki kosala makambo oyo te. Eh, Janvier yoka ngai, Janvier tala ngai nazali na kanda matasela oyo alali azali nyonso mpo na ngai te ngai nakolela na ntina ya liwa ya mbatasiala okanisa te nakolela mbatasiala Yaya Lazare na boye te. Yaya akotaka mbala moko alamusaka Lazare. Oh Lazare. Lazare sort. Mbata, mbatasiala nga nayaki awa kosala libondeli mpo kimia ya na libota na yo. Tala lelo okatwi na yo. Nakoloba na tata na nga nini mbata? Olela nde mbongo. Olela mbongo. Olela mbongo. Yano na tata na yo. Yaya komeka te. Yaya komeka te. Soki yaya na bolingo na ye nde akolamusa mbata. Obakufi na mbongo na ye. Akunda na mbongo. Obongela mbongo. Loba nini? Loba. Eza, eza, eza. Mbatasela moni ko okufi okokula a moto alongola aza te oza motema mabe mbatasela. Bino nde boza mitema mabe. Bino boza mitema mabe. Eh. Bo pantalon na parti wana. Na parti wana. Papa otikeli biso nini siko tolela o ndenge mbongo eza te. Papa okela mbongo na yo. Tolela o ndenge nini moto alela aza te poza motema Papa na bino- papa na bino akufi na kanda. Biso tomona kanda ya kufa. Papa na bino akufi na kanda. Oluka moto akunda yo. Tika buzoba. Tika buzoba wana ozali kosala oyoki. Ataki lupa. Tala kolinga te nakomisa yango ya kanda keba na yo oyoki. Keba. Nyonso bandumba bomi papa Eh, bandumba. eh. Quand je suis à bout de souffle, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir.